Bakubwetu bakongole mutusaidie shie bakomedien. Congolese government, all the leaders of DRC, the populations of Congo, please support the actors. Ce sont vraiment des bons comédiens. Tokanisa, Yabisa, pas comédien nyoso. Fondation Tokanisa, Yabisa, pas comédien nyoso. Comment on est? Léopoldville. Oui, oui, yako benga lelo ke chacha. Wana Belge. Fimbo chale reri mundela ko beta yo fimbo. Bicho to yako tambola flama. Umemi sanduku na ye, umemi mwa nani yena mapeka. Oh, banganzi. Mimi si yena mapeka nde. Bicho to ndenga babenga kala chipoete. Bo yako tambola umemi sanduku mundele na mapeka, umemi mundele soko chale reri umemi pena mbwana ye. Na mapeka. Eh, panga na tonga kala mabizaya mabe. Tangu president Mobutu aye, tangu aye beshebe shomo kolomo shushu na discours kato kamati demokrasi. Wa Mobutu. Wana ngana yalaki na mwana nkashi na ngae. Fane Mbemba la reine de dollars Santa Maria Fibalishu. Utale mwasho komeshi nzambe. Na yalaka na bana nkashi bele na poto Eveline. Wani Eveline. Yoka koma muto. Ayali mwana poto. Wani Eveline full option. Wana bana bele. Mouchouchou kaka la poto la Belgique. Babenga kaye international. International Yves Bajamba. Choko yele chouchou kaka la Belgique ko yoka ye babenga kaye numéro 1. Ngamna nous ambo. Wana commandement. Ya bisonyo so lupango biso ya pasi lupango bisonyo. Quand ndé tozana liste beaucoup lupango yo abalolo nga. Mais si on tient des portes à locataire wana, n'importe où banda kuna. Et ça le quoi tozana quoi $150 sur bata. Yem da refuta le nyonga zati. Wana karata sikana tinaka ke. Yo refuta le mbongo na poche na yo. Et ça mbongo ba pour na provision. Aya yo pété biso te bonga papa. Bon c'est quoi provision mbongo etikala ki e kokina provision te kokite ba pété. Et maman on a les alliés. Ya passé. Maman je ne peux pas demander. Bon c'est pas $10. Jamais. Ya passé. Ah c'est là non ni na. Ya passé. So you mbongo pesa kabisa. Nazoloba. Moi avakufa atikali do. Ndoki. O tira libapa ne kona. O zomba o data tangisa miso ko. Akozwa. Na obenga papa ko zwa ngote. Benga papa ngamo na expliquer. Na expliquer ni. Na ko expliquer ko. Na ko ko mimi na mema sina mana kutu. Ko tutanga bongo te. Ya passé. Na obenga papa alo balanga. Alo balanga. Mu yibi alo balanga clair. Ndende kwa mobile. Oh ndende. Oh yibi na kolinga jamais ba ko sambusa ndeko nga mobali ko basambusa cha zo sambusa na mbongo na mboka ya ya papa na ye papa na akakuta baka ibonga nzoto te nzoto ye o so mi ko pesa sidero sima yo si ba yo asa menga abazole la bon so ba ba tema yo ko beta akobeta zole la le kuta zole lo mu yibi ayi mo mbai yo osani ayi na mo mbai na osani na chatumbe na ndako Banda na yo ya pasi za mkolwa na lobby na lobby pe na sukisi wa omani ndenge na lobby ndenge ko sala ma papa ko tia ni susute ba biso ka sala what ba $10 na yo na ba pesa bango nani ngamo na ngamo à partir de là OK na wewe sababu partir de là ya pasi za ndako ya pasi kwa nini ngoko taka balo na ana mabe kwa nini yo kanisi soki abaza iko sala mbonga bina seta ninga kena ko akene
ko yiba te fana suko ba ata mo ke te bana posa ngala ke bulo ba ko lingo ke bulo te so pas na ko ba na butu to yebi o lingo comme ça sans te faire là omoni ata so za mari de nuit ta ko lingo aya alors bagate na ko kota te ko ya pasi ibando kimi ba ko obi opsaka yona mo za bo ya pasi wa tika ah bo tika ni na ni ya pasi tika to bunga bo bunana na aba ale mo mi baila bilota ale mo ta biso na bana ye ba le mo tata na ya za sote. Notre numéro 1 Dishkindi wa Disholet yaya na yo Chaper akenda iku yo vande noka masoni bosola nano na papa Maman j'ai Papa betela nga masola. masolo anini akala yo sana ngoni j'ai la maman okutenga la yako yebisha ye notre numéro 1 Dishkindi wa Disholet joueur oya banda makambo yako lata na ba joueur nyosho la kisha bango chap ayali na Belgique yo eloko nina mabela yebishi mwana kelema mama mposh Tout au soleil panga nyo ndama ngamba. na yebishi yendenga ya mobutu te papa ngati Léopold Ville na lobete Papa na yako ngati. yebisha mwana ya la cultiver la tozalaka bien mwana zoki mamusana ndako yana yake nde classe siko musala nyenge tondi kuna na mta kusala aya yeko vanda ba masolo awa ta yo moko vraiment mama mabeni ni na chale ndenge bana bayala kaboye na chika kene betambola tambola na yako yebisha yendenge kishasha yala kakala to yala kina Léopold Ville papa ese leka oyebisa sana na tango Belge akosana ngoni ya yo mona ke kachavo oyo bachaye na rond-point Tala. Kimpwanja Tena mune. yo mwana na oyebinga yako bien na répéter likambo 3 fois oyebinga bien mama posho to yana likamo na yo papa naza koedike mwana ngai Mais- aza mwana mwasi lobi akobala fayeba musala mais ayeba mushala ayela pe na histoire mboka ayeba pe ko yebisha bana na yendenge asa yala ke sisa primaire asa sisa primaire ok mwana ayala ka cultiver Okay, mwana ifo ayala ka cultiver cultiver nayebi te soki ocultive banani soki oyalaka ata Pamela Mvuje Chimanga Bobila omoni mwasi bayako benga ye Bobila hayake toko ndenge nene bravo ndusi batante na Belgique abengaki Ah bon? abinanga aza bilo mo azotindelo ya bien mais nayebisi ye atindelo nano ngo te parce que totala nano yo so batinde biloko wana okomobima papa Marlène Malenga mwasi ndusi batante ayisenga aza bakabelo moko na oya mai na nasange bakabelo na ya mai yo lingano na bilo na hotel omoni yo baotindela yo po so batinde yo ngapi na profiter nango bon yo nga na profiter na yo na Écoute, je vous ai toujours parlé que je suis l'homme du Parlement, le futur honorable de la famille. Oui. Et puis, je suis vraiment impatient parce que là, je suis au Parlement hein, et peut-être je suis dans mon cabinet. Il y a un secrétaire qui est là, il y a quelqu'un qui devait me voir, il devait passer par quoi? Par quoi? Non, faut pas les Ah oui, parce que tout se passe dans la famille. Hein. Bien sûr. Et notre maman sera la superviseure par excellence au-delà de son intelligence. oyebini Oui, maman. siko songa na zokota siko na bureau na oyebi lo fundu nga na ozana Encore maman no lendo matisi yango ka boye. Et le jour voilà maman la députée maman, tu sais quoi? Le jour où mon secrétaire te demandera non, est-ce que vous avez l'audience avec l'honorable? C'est le même jour où je vais lui faire le mettre dans la porte. Exactement. Je prends ma sœur. Nda faut que ande place bien. Ya te ke olongoli mutu ponga la ka. Bon ça comme place yango yo kanenga zolobela obundela na To beta dalo My sister, tu sais, j'ai une surprise pour toi. Laquelle? J'ai pensé que ça la partie politique parce que toujours il faut être fier. La grandeur d'une personne ne se mesure pas de son âge ni sa taille, mais c'est de sa manière de penser. J'ai plein de soutien. David Mouchinda à Paris. Elle c'est un brave. Grande sœur dans ce lac, qui te croise un télo. Et puis, il en a eu ses amis. Maman Arlette est Non, maman, c'est là. Attends, on va te dire aussi. Maman Arlette est à Paris, elle c'est un brave.
on a kati ya famille na biso ngai Kervé Kambaji na mère double maman Fanny basali réunion na kati ya baba na maman Parcelle et puis na moto. Et puis maman, bon, je t'informe. Je propose à ma sœur qui est à l'évangéliste dans la quartier. C'est ça, non? Oh. Ah, bien sûr. La donneur de vie et de sang, c'est toi, la mère des hommes. Bravo, Mbaka. La seule personne qui nous a parlé, je t'aime, et les je t'aime, tu n'aurais jamais la date de vie. Na butozo la musangana ba pongi na nga wana bandomo na ba fatigue moya lobeza akite neja tikale siango na monika na bana notali na yaro ya mabino kanisa boye bino nyeso na moni yo mo oke pe o mi boki o lali kamba mo bon ikira lali bondeni ya neja zap na tuna na moni si mezi tikanga na tikale par rapport à ndé tout à papa. En tout cas, papa, possibilité, ça vraiment le sauter. Papa, ça baisse ma casse. Kasi par rapport à ndenga tinde la biso babiloko, bon monde qui bloque hier sous tata bloque on a na mweza mukie. Papa possibilité ça le sauter. Donc aba no tinde le subongote. Pour possibilité ça le sauter. Papa comme na baisse ma casse. Ata babiloko ne kunezo marcher le sauter. Ndé na mona ke moni biloko na ena ngo soto teki yango comme lupango eza monene kuna espace eza nango tomeka otonga ata ndako mwa chambre salon ata deux chambres salon soki ekoka comme ça mbongo wana ebanda kosunga makambo mosusu eza na raison eza idée pas comme une impossibilité donc otika peka bongo te tovana pour vivre ndeni yaki ata bino boloba bon est-ce que pas na classe na nga na kata otonga papa comment impossible kana tourna nga kata te kasi on a lobi na biloko te toteka sombongo wana tozwi toteki totongi atanda ku awa espace eza monene sosomona te comme ça mbongo wana bando permettre biso à fin du mois tosunga manango ke totala ka papa ozaleki j'espère que loko ngana bengele opoto vanda na se oyeba omona lupango nde na vanda papa lupango oyo aza motu moko ba logique alingaka baboyete bagauche droite te do ntango yawa yoka oyo tosa oyo ezoleka na kati ya lupango kokotakota bandako ya bato te mobulu te baloyenge te kolanda mpe loyenge ya bana koto te mpo ata die donne bala ayebisenge eloko ayebisinga bina benda yo matoi dadi diyela mpe ayebisenga mpe lisusu na benda yo matoi parce que amona déjà balire oyo koma okende nango alors na boyi koya na nganga na koya nayoka rapport o mone asali boye en tout cas wana toyokana te po ebi ndenge na vivaka te po na boyi na minute na bambongo mosusu te nakende oyo nake koluka bandako mosusu eza te nazopekisa o nazopekisa o leki na nga yaya abibo omoni oza ngana da mpulu nakomi déjà donc ndenge naza respect oyo opesaka nga po mpe mama Arlette Zouwa na France apesaka nga na mwani ke avec Kambaji ayebisaka nga moni fo tambola bien c'est ça notambola na nga bien amoni mpa ngo bato baza baporte ya ebili mais akokina baporte bandako bato tinaki mpani nakegele osuta olobi bien ke mama Arlette Zouwa déjà na camarade na nga avec Kambaji yango na lobi yokango ekota yo ngai pe nakino parce que nasi ipenda na Londres etindelenga moko de monazwa boni yepe aza bien aza calme mais okipenga kepse mona leli fort na oyebisa ye ata sule nzongo pe na sule nzongo na Canada oyebiti po ye kutu abaki atilanga nde lobi nga na rapidité na nakomana na western na benda na mo eloko wana mais ya koyeba peke tata mwa mobali na pe na baposa nga olina tambola ti bopesa pe eloko ndio bana eloko na waki usapona ne na opesa o kobanga te uza obanga niko pe abaki achela ope moi quelque chose niko kamon mais ye ti sikolo sola bien ti so eza pe idée ya bien talaka kutu nga na ningaki na continuer ba université na ngai okolo lobi ezu pe idée ya kotonga ndako awa na kati ya lupango esungaka biso eza idée moko ya bien tala kutu baninga batongi mwa ndako na bango ezopesa bango quelque chose on a mon idée on est vraiment très bien faut saluer là oui yango wana omoni nga nazwaki makanisi wana
bango kutu baba na tata mwasi na biso atoni bo biso mo bakolo lupango donc biso nde ana droit koleka bango na baba tongi ya moke biso totonga te ya monene et sunga biso vraiment donc ataka moi étage moi ya moke ka epesa moi étage olia biso na mbongo mingi totonga na se ba likolo totiaka béton totia tolte comme ça au fur et à mesure tozolamuka toyeba nini tokosala likolo hein. asepeli yo ikuti nde ozala courage ya neige mpe suffo ya mpo na minute awa bango nyonso baa bamikolo na biso bamingi tokoloba te loko bino yo oye na décision wana naza sire moto akoloba eza lopango na biso toloba na problème nini malgré ça loko oyo bino bamikolo bokotuta biso bamiko okende oloba liboso eloko te esalelanga ntina melaza ya kolemba moko ya bavoka oyaki na wana eza kolemba tala nayebi te elosabela botokende nanu kotala mutuka ngo kuna ça va na biso concert na biso koyambo yaka tokende yo ndokoma te Maman, on m'a dit que barrebo, autant bien yambo rappeler les passés. Aussi à maman, ça m'a les passés nanga. Babino me rappeler les passés. On m'a dit que barrebo. Pesto zali ya iba na kato za. Pour degré na bina. Oyebi. Ton zembo na ngoyebi mien. Ah? Na kenda concert mokoko. Ya ba maiti na podium na sa capella. Ya tena buaki. Mamu bito. Yaya. Mukash. Yango camarade non na zap pede wana bi wana na bi tanga na côté la ki otena to sa su pede te wa pelo ko maya ngai moi si na pembe yo moni oyo tia faut tia awa nso na jila bandeko yaya pour mon ke na moi si je wana to so na piscine ba bigini moneni o sena ngelote me mone pe lote o pe lote attention ni uto ba londe tika mais c'est mo bien ke yambo te mo bien ke rebo et la grande dame maman watu tukuna muka na pesa na tombola bwe na tombola penda we dogangi bonsoir maman ma bonne santé sukaka wana maman est-ce que yo na yibo sura masolo nini soki yambo soki komboni bozo bengi wana boko sura masolo nini nayi si eza mo mbaliti azuru kula ndeko na mobaliti mama zani bien akoma ofandi sanga taka kutika ngamo na ndao nda yaka na 666 ngai moteke na ona obima te na lingi ki camarade wana te yaza mwa mobali yoza mwana mwasi jamais ko ya ko ya bete masolo yo ko sura na ndeko ne mena ko linga te po ba comportement na bango eza bien te yaza mwana mobali ndenga za wana yoza mwana mwasi mais papa vana na porte ndako na bino awa pa na ngai na linga baje wana te oyokinga limbisa mama na yepe ndia mabete mu mtabenga ngala vandisa makasu nele masole si papa kende ko na bengo yambo siko temo kende nele je benga papa misa mama bino merci yaya mama mobale no bela kangi na kapela so na peso su so mona na sani mama bina mona ko mo mkene bela te la ko ya so na ngati ya koza ko ko pamte ya no ndele mno pede na zala mama ya mama ya no ndele na beta na ko na mama bino benga mama no bela na meme na émission y ba vérité teki ndoki ta pede ndi bazala azaki ndoki te yondo ndeka pakola yo kuzoba wana sikondo sepeli mais tango bravo akoya koloba na o mama azutanga mala leze bobo mais siko ba ta buzobo zosa omoni buzoba ngo omoni yango pardon mama siko lui pardon ceux qui disent que ça là, des chambres, et c'est les amouqués, la chambre des amouqués. Parce que limite, ceux qui utilisaient le salon,
Nous avons sa chambre, beaucoup de monene, mais tu créer des toilettes dans la douche. Parce que les déjà nous avons ceux qui sont dans la douche, toilette dans la carte, nous avons déjà la valeur. Parce que pour ça bien ma casse. Déjà nous avons mis les alliés, nous avons mis les alliés bien et pour sous ma biso to matikaka, to mati to continuer. Bon côté où est côté à côté à douche. Mais côté à salon, tu as kakaba qui ungulu pour la coluca. Bana télémaquille na zona bozo solo la misapi boye na zo comprendre te problème. Te problème exacte o az ingénieur Roland to bengi pour aya otsa la biso de vindeli poto tonganda quoi. Ah on sait la bio de vie. L'autorisation. Autorisation. Oui. Donc poto tonga toza pour autorisation. Mais oui, pour bosser autorisation. Ya nini pour na zamona ko le pan. Ko le pan wa. Papa na ngai. Papa na yo. Oui. Eh, antoka mokilo ezanga mawe ke. Biso zibino ndenga maboya ko vanda ana sima tata mo na biso. Siko lo ngotonga ndako. Biso yebi te papa na bino ndeni. Mawa na ndeni. Eh kasi. Et puis ça le pan na biso tata na biso. Ya bino. Ya tata na bino te. Et puis nga na senga ki déjà nzela et papa na biso. Ke na otonga ndako da pesinga le pango eza tata na bino te preuve neke na buko le pango eza tata na biso na ba ndeko na bino na ba leki na nga nyonso. Comment na bino eza wapi? Papa. Oboni azoloba. Yende ya liboso na kata le pango. Ozana musala ko sala te. Rola ko na ndaite le pango eza tata na biso. Eh, na bengelo na police. Biso. Bango bazaba. Zapa. Na lobby zwa porte. Madame, s'il vous plaît, pardon, s'il vous plaît. Bon, quand j'ai famille, nous avons ça dévi. C'est possible ici. Ok, problème, c'est ça déjà na ko benga. Eh, ya parce que le babon te ezala te le pango ezala tata biso. Bon vanda ba bazala na ko la biso. Penda ko moi espèce de proposa. Moi manifestation ba ti ba kiti. Manifestation nini? Bon place. Oyo. Ah, connais ça comment ya biso. Ngala ko tonga ça ba tata na ngo. Na za na droit. Oui. Bon lokolo bete tonga tonga da ko. Na ko tala. Na ko tala. Na ko tala yo tonga. Na biso ba ngande nini? Le pango tata na ngai. Le pango tata na ngai. Nini? Tala ke. Atika ngala ko tonga. Tala ke. Ker bana lokola. O wuti mboko ye. O kati kwa lokola lido kwempa. Na kata te pourquoi? Lido bana kinomo na ngote. Wala kile lido kwempa. Nandeni. Wala kile lido Nandeni. Boniko. Na ko tonga. Lido kwempa pa aza peso na stick na mboko yote. Boni buzo wa boyeko. Toko tala. Na ko tala. Taba clair. De coiffe de l'auto, le matin au latia mi la iwana ndem to kisha se ma be fallait bien avoir vendre ka kuna na mboka. Na bitina bolanda biso ate. Boni muzo wa bolo. Ya ma lobi to zaigi na kwa mi se bloqué mona poto a solo. De ba kwa mi se bloqué de mona poto a zaso ka vandi. Ye mo azo benga bato oza wapi na mona bata poto wango kala. Na mona bule na mona poto banolo bana comme c'est bloqué nani. Comme nani abalolo tika. Oui bana poto mzo azo ye azo bata mabaki. Ye na zo ka fanye mo azo benga. Bodi olati. Oza wapi? Oza wapi? Bodi olati ya wanya wapi sio. Nani ndeko na mobali gisha kimenga bazo benge kolo jeep. Bata makasi na ninga usana te. Ya pasi. Conseil ba pesa kingai en tout cas na makambo na kutana na kina na kutana na lopango. Na monike eza kwa mseza gisha kimenga bazaki na raison. Madame. Abino bozala kite. Ngana vani nazo bima boye na kutana na care. Tala mutu lokola care. Ndenga kuti mboka ye akati kwafu balie lokola lijo kwempa. Sikse pa lijo kwempa sesila nango. Na mwana mobali moko bazo tala en tant que ya liboso pe lopango tata na ngai. C'est ça. Na pusa ni pembeni ngabi bando yaki na moto na tele na zupe na minute azo lakisa zo comprendre denga bozo lopango tata na ngaka même soki moto aye faut ba kutana ka même ngai sima na ngaba kutana ba lolo poza leka mobali na ninga na sima oui libongi ala ndit bazo zo mwana biso suka arlet bosiko lopango na ngapa tata na biso amoni passe banda kendi 25 papa na ngako jansis abimisi mbonga somi lopango bipo na bana ngaba fanda na tuna kera zo lo bananga nini aza ingénieur na benge patonga ndako Andeni. C'est pour tout le monde. Mais le pas, il faut que je me respirer. Tant que je vais manifestation anniversaire, je suis là, je suis là. Je suis là, je suis là, droit. Papa n'a pas le bac, je papa n'a pas le papa n'a pas le tonga.
kera bilo ponga tata na ngabi kera mais ba rêver toni ya ba c'est to tchana makamo kera tena suki lokola gâteau bivins avant l'autre gâteau bivins na mboka na comprendre po aya ba to bele les gâteau bivins akenda poto yeba bele gâteau bivins na po tala na ko beta ba azara ya ba zela na azara tenga mablo e matanga futa e matanga mafuta na ko ba lolonga kabila ya ka kolonga na bila mata ya bulu bo bo yo kwa bunda na na bunda na ye na bele su ya ke kera be ana na gazo abangi atanga te mama na ngai na abina nga ko tonga na nkona yebise ngabi kera soko meki ko tonga lobanga mwa liboso lo pango ya mabanzo amanke ko ya libonga sate obenga ngale kinoto kona ne na benge su ya te ngana ulakiseke ngai ngana za olete na oyebiseke ngana mwana koko danzo mbo ya suka penza ngande na bonda na kata kabila mba lukanga koko na ya papa na biso ya ngasa kana ngo ya biso ndeto ya opale pala ba mwana foto biso ndeto yoke bango mawa na biso ke lopanga tata na bino lopango buka lopango ba na koma papa na biso bana ngai mona liboso tina leka biso mama na bino za wa omona batakyo makamba mabe nye bando ya komo ya ko tapi makamba mabe ba ndu bomba biso moko moko batira nande kufa te nani ngwa moni ngani na za buku ngai na lobaka ngana ko tika ko kufa liwa maboka batu te yango moni nalobai na bengo mpona yebiso makambo tata mwasi to sito po biso totonga na lopango ya tata mwasi na lopango ya tata na biso moko il faut tosenga nzela pa bato oyebi ya mabanza okisanga na soni aloba n'importe quoi bafinga biso na nde touta mboka ndenge toya donc nazoyeba te so naloba nini yango nalobaki nabenga yo oprécise biso nani tata mwasi lopango ezalaka ya banani si papa longola biso na mboka ya na biso awa lopango eza ya banani tolingi toyeba na biso na bango banani bakolo lopango parce que na makambo nyonso eleka na lopango bango ka bazwaka le devant bango nde babénéficiaire balocataire bango nde bazwaka mbongo mai facture soki ye na courant bango nde batemaka na facture bopesa mbongo ya courant bosala seke elingi loba bango nde bakolo lopango mpe ya solo tato mokaji kela okuya kopika crise ya mpamba ozoyoka bango baza kozwa lereva wana mpo bango nde bokuti bango ntango bino boye ilingi koloba teke luhango eza ya bango ntango tata na bino azosala mbongo kuna na chekapa akangishi mbongo na ye na mosala na ye na nini azwi semeki na ye alobi zwa mbongo kende kosombela ngai luhango na chinsansa mpo bana na ngai baya kosala diversité na chinsansa kimudi yeye kudi nkoko ndia nzombu mulokolo mwabeo asombi luhango oyo na ntango ya moins cher wana nani bantu bakotaki koto oyo te ezalaki na ntalo ya moke nde atongi ndako oyo babandi kotindela ye bambongo mosusu na kati ya kotonga akangishi mpe mbongo akei na mputu ye mabanzo wana azokanga mokolo ezali na nsina biso bozala mitema ya kokita donc soki na comprendre bien tata na bango kokolia nzombo mbongo akendela poto ya papa na biso yana ye bazwi ye kuna azalaki mboyi kuna na mboka wana esika bazalaki na tata na bino alandaki mokuje yaya na ye mama na bino nde confiance wana na tata na bino olia tindela ngai mbongo nga muntu naza wana chinsansa nasomba luhango aheshi confiance na famille ya mwanshi na ye nde asombi luhango lukula bana na ye bayaki diboso awa nde bamimoni bakolo luhango mitata mwasi biso to lokola moko kaka ya pamba bazokisi tunga yo mwana kali nutandanga na to klikila ikutandanga binyo to balekeli bikala nbatu pende batu mwena mukuluza kaka moko bakobima lukula bambwa bakusenga bino bulimbi mpona nini mpo bazofuta mai nakula nde nani androit tata mwasi yaloba mingi eza te mais merci pour l'information tolakisa bango ke toza bako lopango ke lopango eza ya tata ya biso baotika biso mais oyo tosala kani shebeli moto ibakomona bango bazotuta tolo eza na buku ekoti ndenge nini toyebweledi wapi nani ayebisi bino makomona bango eza na buku wana mokolo moko verité koyibana bozala na nkimia
kutu nyonso nazoyebisa bino botika koswana botika kobunda mokolo ezadi boswana ki oyebisinga te yango ye mabanzo aboya na ye kobala yango anganza mawa akonzaka bato aboya otonga ndako na lopango na ndenge nini ye mabanzo wana mokolo ezadi akosenga bino bojembisi fufuta ata mwasani atika badistraction yaka na fufuta ata mwasani bozalaka na kimia lekila boyebi yango boye bobunda lisusu te kande nayebisi bino donc boka bobi te betikala mpe bezotikala nyonso eza na ndako awa toteka yango décision nazwika yango ata vitrine toteka bakiti ekende ata bafa yo mpe ekende totika kaka na tv apamba mpo mwa eza te mama siko bakiti so eke tofanda ata bakaro ata na tapi oyo kaka ovaa biso po nasangisa mbongo ekobima tofuta papa wana mbongo na ye mbongo na ekomi ebele donc mama nde tofanda boye nde kofuta nosu te nakozwa wapi mwana na ngai madodo otika mpona klase na ngai ekomi su makambo ya ndako mama osoni ya ndeni biso toyoka ta yo yo kutu yo oza porte oyebi nyonso naza na shwa te balokataire mosusu bakomi kotonga nga baosala ekiri na papa wana mpoka lokwa nazofuta so ndako te komi crime soko omelima osisi ozozongiselanga vera noboya olobe nazoboyela motema moko mp3 mama loba kaka biloko ozosala na nga na moto ya monene nakokwea mpe ya parceke baproblème eleki nga na motu kobakisa su mosusu te mbuye ngai pardon mpenza na bondeli bato mpe baotala biso bamo nyonso eza te bato ekosala eloko te osambwisinga osambwisa mpe mpa baflora masudi epa bapatisi osambwisanga mpo ani mama yebisa patricia wana yebisa flora wana makambo foye na biso etali bango te mama etalaka bato yo oloba na minute mpo toza awa tonto bande bandolakisa biso tokobima so napesi papa mbongo na ye tominaki eluka ndako ya moketi bosiko mbongo ya ebele awa so napesi ye mbongo ne nyonso so na bina vanda so na kofuta nini momboka moke yango ni studio ata studio toaka biso misato mama jamais nokoka te mama tokomolala boye biso misato boye tokangami tokolala bongo mama oyebi bieke ngao nde nakoka etufuma te olala libanda na nsima olali na wana mama otie biso yapi bana mama papa bandakenda mvuma mama komoboma biso foma kutokufaya biso tola na biso ta papa po bavionga nabalukela bino sosi na bokufa ye nakufa ninga nakutika po biso bosali ndako boteki bilo nyonso botininga ata nkenda ata so nokende wana kiti oso batala zoba mwana kizengi alingaso bateki kiti yango ememo na poto bakiti salo bakiti so bateki ememo na poto tala niveau ya raisonnement soki bino bana na nga moko bozo comprendre ngai te nasala siko ndenge nini mais mutongo alobi ye aza mwana poto azobosana nga mpe na fitike mwana poto mais na kini yango naza deya mwana poto yo afitike so bazondimaka oyo bakonfirma mpo ondimaka bango babise mpe na bozwi ya moninga na lipamboli ya moninga mpo nzambe mpe akanisela yo yo ezondimaka baninga te pwani yaba ifo ndimaka ozasir nao makasi oyebi emo navandi na otala badirect ya da Silva Miga da Silva na coupe Miga da Silva oyo basala na Belgique tala bolingo na bakopesa posa bolingo abenga bolingo ya motema Eden da Silva basalaka bolingo moko ekopesa posa yo pe soko bala ki te il faut bala ya poto lisusu omoni soki couple vai na kimia seke balebi nzambe ngape na sepela na couple bango makasi bapambola bango bakende liboso bamona bakoko na bango ya pasi omoi lokola tonton mishana ya line babanda bomwana ti lelo bazovivre na bonzambe kando olobi ya pasi couple moko babota bana na bango bakolisa bango kana bonzambe ya pasi yo na bana bonga bi papa vraiment bouleur ta place à sommer le pont place elengi mitugele donc oza à l'aise le pont na bino moko soko lembi na libanda na lokajo ke fana se ba nzete libanda oja mpe pa libanda papa na biso koko denzombo
Assemblée la monsieur Lupango place à bien. Yona Nyoloba. Héritier de la trône. Non, quoi, banna. Oh, Lupango Nanga. Non, quoi, banna. Chebiso. Oui, la monnaie. Oui. D'accord, on va compter mon photo, papa. Photo. nakanisi losero kisezeli kosukola bato merci Marie Msambo wete Abuja Marie Msambo bana azolele tili akene nekopole kolele boto ndima akene nekopole to ndima bazokende wana bayeba ke boye bokeka libela ndima na susi ya mama na ye baosape baokanga mpe porte makasi ondire ya bango ejoeza kaka obima na bango baza wana kikete baoya te bino kama na yo na libonga bolakisi bango ti bakubwetu bakongole mutu saidie eshie bacomédien. Congolese government, all the leaders of DRC, the populations of Congo, please support the actors. Nalenga yeba nyonso ya bakomedia nakoyeba yango wapi kaka natokanisa